Bamama, batata, bandeko, émission na biso, ce qui te traduit yango na lingala tokoloba, kokimisa bobola. Na lere le kakim, bala liboso, bosenga kingai, boza ebele, mama Léonie Kandolo, azonga susu, poa manyolango malamu, boyoka. Parce que maloba oyo alobaka na oyo biso mangala na biso eza moi kotengama ya yebo sepela ki mingi yango lelo mama Léonie na bengisio ozala misala mingi to yebi ba voyage ondimi koya mbote d'abord mbote papa ki bambi mama soki tozali to koloba tokimisa bobola pona bato musu baza kumituna me tokimisa ngo na magie o tokosala ndenge nini yebisa na bango kokimisa bobola ezali nini na mutu na yo na mutu na nga eloko aliboso soko lingi kokimisa bobola il faut na no changer makanisi puisque pas sinyo soza nango na vie na yo e bandaka na makanisi yo moko za nango. Ce qui yo moko vandi ozo kanisakaka na kosala nini na kote no senga pa anani wana makadisino eza malamu te po okene liboso po okimisa bobola il faut liboso makanisi makanisi yango soko tongi yango kitoko ozui ba makanisi ya ndenge okose debouye ndenge kosala mwa misala no ya mike mike makanisi yango ale ozui yango okomisi yango likambo omoni tangu makanisi wana ebaluki ekomi on peut dire concret ne okokende liboso bobolo okokende elingolo baboe soki nalobi nga naza na pasi na tangi mingi te musani na kokosala na makanisi nolobi na kolama mikate sikoyo na makanisi na yo eloko ya liboso eza koluka ndenge okolama mikate place okolama mikate wana ozotonga makanisi no maleme maleme ntango okokisi makambo nyonso makanisi na yo nde ekomi musala na yo ebandi olesa yo obandi osala mikate yango wana nalobi no na liboso ya makambo nyonso tu eza ndenge yo okokanisela makanisi oyo oza nango na mutu epuis makanisi wana il faut kokolisa yango soki omoni ke lifuta donc okomi na mbongo okolisi yango peut-être mikate mais baide mosusu eyeli yo osali mpe eloko mosusu petit à petit voilà donc makanisi na yo epa nde obandi muke muke ozokola nango kokoma mpe na mbongo eza na ndenge te ndenge ozozwela kokoma na mbongo ebele eza ndenge obimisaka mbongo soki ozosala mikate ozozwa nazopesa ba exemple ozozwa 10 000 francs yo oliaka 9 500 okokende liboso te mais soki olobi nazwaka 10 000 nabombaka 3 000 mikolo nyonso nasimbaka te 2 000 mosusu natiaka na likelemba o mosusu ya ba donc biloko no ekokende liboso ndenge okokoma na baekonomi musala no mikate tango soki okoma muke ooloba mbongo na ngai esi ekomi 40 000 100 000 eloko nini na makanisi na ngai nakosala na mbongo wana mbongo ozotia na likelemba ozobwaka na likelemba eza mpe lokola ekonomi te ntango yo kolia likelemba il faut ozala na projet okosala na mbongo wana eza te ke naleu likelemba nake kosoma bilamba te olobi so nale likelemba na nga nakosala boye soki nakokisi na mbongo nabombaki naya likelemba ta mosu naokende dubai to naokende chine omoni donc yo moko il faut ozala toujours na makanisi ya kokende liboso soki okokisi wana olobi oyo yangai ekoki boye te nayoka baninga basalaka ndenge nini oke kotuna baninga wana bosala mpe bokekotia mbongo nyonso esika moko ale bosaleli ngomba bokei boke voyage bosali makambo donc eza mikolo nyonso makanisi il faut ekola mama ngai nakanisaka ke rapport na biso enfin ndenge rapport na biso na mbongo nde ezaka mabe okokende okosala mosala moko bapesi yo 1000 dollars
pécio $300. Mais faute na biso c'est que ce qui va pécio mbongo wana au lieu kanisa nini musan nini okosala na mbongo wana biso ba mibali et comme kaka nini to kende kumela to sala makambo boye. Donc rapport na biso na mbongo eza tala par exemple ba no ya mibana ya nani ya ba ba chege ou ba zakana zela aza ko senga yo pesa ngai ata 500 francs wana na silika kamingi na bime soki olobi pesa ngai ata 500 francs bioza na boni na za na rien. Donc rapport na biso na mbongo na kanisi mama wana il faut to yebisa ba ndeko na biso ndenge il fallait ezala oyebi mbongo o bazo kabela yo na mbongo ozo mone lango pasi po zwango eza na bokesi ni bele. Batu mingi bakende ke liboso te parce que yebi kaka ndeko na zaka na poto atinda ka mbongo e boti na biso $500 to sala boy boti nda eloko boy to sala boy basala rapel loko te parce que yebi ke bazo tindele kaka tandis que soki mbongo eza ya mitoki na yo. Donc, oyebi, ndenge okanga ki 1000 francs, 100,000 francs, 100,000 francs, ti, okomi na 20,000 francs, obandi osala mikate. Eza mbongo, eza ndenge mokote. Mbongo wana okobebi sa ou difficilement. Po mbongo wana ebima, il faut eza na programme. Mais mbongo bazo kabela yo, mbongo bazo kabela yo, mbongo moutu azo yiba, mbongo moutu azo detourne, mbongo a corruption, eke neke mbango. Puisque mone li an opacite. Donc, soki olingi ko tolingi to tonga mboka. Il faut que tu aies un bon cas, un bon cas, un bon cas. Ce qui est un bon cas, c'est que tu as un bon cas. Ma canicine, il y a un bon cas, il y a un bon cas. Il y a un bon cas, il y a un bon cas, il y a un bon cas, il y a un bon cas. Et puis, au commun, la situation est un bon cas. Ma canicine, et que les bossos, très bien, aux en a moins bon cas. On a bolingo bandi moko aye aligio a sengio mbongo pesie o légèreté o atamba lobaka makam eza makambo to monaka bon et mona na ratina basi tina mibali bolingo comme on dit en français l'amour n'a pas de le cœur naibi sous le cœur n'a pas de raison naibi sous les bazolo belango na français mais souvent batou l'amour est aveugle. L'amour est aveugle, ah vraiment au lobby mais ya solo penza. Mais, ils ont pas nanine. Ils ont kaka pas na mutu, ils ont troublé. Parce que, sauf que mutu ça, à moni moi ceux aligni mingi, tout mon bal aligni mingi. Et souvent mes bal wana, tout moi ceux wana ils ont escro. Parce que mutu sauf aligni yo, il faut aligner au keneli boso. Il faut pas aligner au kweya. Même sauf qu'ils ont besoin bon na yo, il faut salir sa yo pour keneli boso. Au moins ça au coutani na moi si amalam. Tuna mobali ya malamu bovandi okumona musala ya binezo kende comme on dit derrière un grand homme il y a une femme derrière une grande femme commerçante il y a quelqu'un aussi donc mutu nyo surtout pour kende liboso il faut ana mutu mais mutu wana il faut ana makansi malamu ba wana mususu ba yaka wana ezaloka moi ba benga bango ba ba Mario hein. Donc aye poisi li sombongo nina ba fi wana aye ko china yo mais wana eza bolingote. On a des intérêts. Ils ont des intérêts et ils ont des intérêts. Parce que tant que vous êtes là, vous êtes là. Et puis, ils ont des intérêts de planification. Ils ont des intérêts de to ça la planification en athée. Est-ce qu'il ne faut pas peut-être ceux qui ont eu comme moins bongo au que au côté comme moins stage quelque part bah la qui s'ayon dengeni nous côté qu'on gère. Oui, coco à la paix, mais il faut tout à la paix que awa contrairement à bambo que belé, on tourne sa salle la bambo on aille. Pose bambo on a banque, c'est difficile. Normalement, ceux qui lingo kende au kende liboso, il faut bah bambo mais pas la banque des aux autres kende liboso. Ah ouais, mais ce qu'on au comité na ba situation wana, il faut louper ba formation. Ba formation est ali nango. Na kanzi na ba INPP, ba sala ka ba formation, au que au sala formation à gestion, gestion de microcrédit etc. Ils ont nango. Mais ba tout mine ba yé ba raté.
omoni il faut vraiment to okina ba ONG ba sala ka ba encadrement abasi ya biloko ndengwa na ya mibali hein parce que soko ozoko ta commerce ozala mwa soza mobali les problèmes ko za landenge moko mabe na biso nde eza kutu mabe na biso te problème na biso eza sécurisation en bongo omoni okoko sala mbongo na yo ok ozoke ne bien moi na yeko bela mbongo nyo sekwe na mai il faut bander la zéro au moni wana eza pe ba mikakatu mingi yaka donc le, wana les organisations sous l'état il faut l'état peut-être ça ni sakabiso bakambo tout mon akana poto ba sécurité sociale ba voilà nini. Voilà yango wana donc et koki mabobola biso pe tozala biso batu ba congolais nyo so citoyen nyo so tout azana par nae mais l'état pe azana par nae au moni l'étape est fois sali sabino pour à sécuriser bino ce qui oyebi que moi naza malade oyebi pas sécurité sociale ezali oza penanda kunayo en sécurité kununa kokota te hein bitumba ekozala te inondation kala mwe kokotelo nanda kute biloko no se bébé au moni biloko mingi ezalaka ezongi sarabiso sima mais malembe dès que tozo kende nenge ville ezo kende ndenge bazo bongisa mboka fin de fait tokozala pe sécuriser na baso na makambwana et tokokoko bomba tokokokoli sambongo na biso na kotiango na ba banque tout ça et puis oh, na lingina naebisa pe maman Léonie omoni ba batoyo basenga kambongo bazala kana mayele mususu oyo bakoya aya kosiyo alors biso toza osala ndenge nini okomona moto eko senga yo aza peza na likambo na motema yo kanisika yeko estoke alors que azaki peza na posa ya mbongo wana parce que bakosa ye mingi wana pe peut-être koyebisa bandeko na biso vraiment au makamba kokosa moi si nanga ya kufi bokozanga mbongo ba pesio mbongo babi maboye oza komela sikoyo moto musu akoya na makambo penza mwana na ye aza na problème asengio bon olobi ye pe akosa au moins société il faut ezala na ba comment je dis na ba habitude moko ya malamu sécurité na yo soki obandi kokosa oza kotia sécurité na yo en danger mokolo kozwa peza pas ya solo bakosalisa yo te alors batu musu baza koloba me o boza koloba kokimisa bobola boni eza ndenge ya magie ou bien ndenge nini lelo olimbuli yango malamu eza magie te ezali mayele ya kolongola nzoto na yo na buzoba kosala musala kovanda pamba te olobaka mbongo ekoya et puis baka mususu soki oza na ide wana koyebisa yango biso mibali pe masanga kolinga masanga non okomela mwa de tomonaka bandeko na biso ata na poto bato bamelaka bazali mais quand même ka mwa calcul ya mayele ezala kanisa nanu ndako priorize biloko mama na esika wana na kanisa uzala makambo ebele ya koloba ezala biloko mosusu eza important mais biloko mosusu eza important koleka donc kanisa d'abord biloko eza important mpona famille. Oui, normalement, mon tournoi, surtout, sur a un bon on a sur un salaire. Donc, on a un commerce. Fin du mois, on a dit qu'il faut bon bambongo. Bon, à l'ibosso, ils ont fait un dako. Ko futa mai. Ko futa courant. Bilo kwa kolia. Classe à ban. Ba transport. So ki oyebi ko sa la budget. Chaque fois, au koko yana ba passe. Et lo kwa libo, so ki bilo ko sa enrolia nan dako te. Bana ba okene classe de reni. Omoni. Ba, mobali, ton moi si o ya sala kambongo. Moi si na mobali ya sala kambongo. Il faut akanisala ba responsabilité na ye. Moutounio surtout asaka na ba responsabilité. Ata oza la mbongo e belé. Il faut d'abord o kokisa ma koki na unio surtout ya famille na yo. Après nde o koko kanisa a
Nana linga kako kende restaurant, hein, toto kende mela moi verre. Allez, na bombi moi mbongo nanga, na keneke une fois par semaine, na bakamate ko mela verre. To na keneke une fois par semaine, ko lia libanda, na bakamarade. To keneke une fois par mois, nzela nsele. Omoni, nyo sowana, il faut ezala na ba programme. Ezate ko lamuki na tongo, ba yiko teke le lamba, eh, nazui, ozui bilamba, okomi na nyongo, 300 dollars, oemine on fouta 300 dollars wanate. Et comme bana moye balia eza souté bakande komi na ndako parce que wana sokoza na mbongo te na mwansi na mobale et bokoma kana bakana na ndako ba bitumba ba maloba mabe mais nyo so wana eza mauvaise gestion. Mauvaise gestion le biaisa solo parce que to bona ka batu mususu surtout yo baiba ka mbongo okomona moto aza peza bien hein voiture qui toko, ba camarade ya basi mike, mi belé, tout ça. Et puis après, akoui, gestion, congolais, gestion vraiment, wana, il faut ko yebisa batou, denge ba jiraka. Parce que, bon, yo komé la d'abord miko nyons, et puis, kaka amusement, au préparer vina yote, du jour au lendemain, au komi mo bola. Alors que Zaki riche, bongo ibati wana et kendi et wapi. Yango ndenge la baki mbongo so bazo kabelo to so mbongo zo yiba mbongo a corruption mbongo yume la raté parce que yebeli pasi na ngote to mona mikonzi bene na Congo azali na bandwa ko bele ateki moko ale ateki mususu ale ateki voiture ti akomi ko zo taxi loko abisonios wana ikomi pasi te. Et comme il passe, mais c'est parce que justement, Mbongo Ango a fait que tout le monde est en opacité. Mbongo Nyon, surtout comme on dit, on vit à la sueur de son front. L'homme mange à la sueur de son front. Mais yo oliaka na koyiba, na kokaba. Okokene libo soter. Yango na balobaka, basio mususu ya pembeni na lobi keza mabete. Basi mingyo ya pembeni yo ba. Mon capacité n'a pas été mon côté au monde à l'eau et bah or y a boyé banane y a boyé banane y a boyé au yébité que aux accos fragilisé mon bali aux accos aux accos côte ça y est n'a moto n'a bobola il faut pe bango pe babanda ko tempérer dans nos macambola bango ko senga senga bah mon ayo boy bino ba bino basi vous en a pas problème et belé pesa au commun à moi c'est comme vous en a fait. Kaka bino de bomona ka ba or bani ya matoi tout ça ah biloko wana mubana ya za ministre te biloko ya boya muibi tout ça bino boza pe na responsabilité mingi na bobola ya bato non nga na kanisi te na ndimite parce que eza ndenge yo kovandela na mutu ovanela mwasi yo kozwa mwasi yo papa mboza na 60 ans oye kozwa mwana 22 ans to mwana 18 ans. Mwana wana alingi yo pona kitoko no ya 60 ans. Eza pona ni alingi yo parce que o la kisi mbongo. O lobi na osombe lo jeep na osalo boye yepe ake na nzela wana ti. Bolingo la bino ebali na nzela wana. Donc eko continue ka na nzela wana. Eko ko chaje nzela te. Donc bakoki o linga yo te soki oza na 60-70 ans. Mais papa soki oza na 60 ans. Luka moi si moka ba 40 ans ba 50 ans. Luka moninga na yo oboza na ba ide moko. Moi na 20 ans azala besoin que ne boîte a ke nobina. Yo papa 60 ans azala que nobina. La boîte. Papa eh ça chérie nanga bébé chérie. Yim kazala 60 ans yo 20 ans mais yo nde bébé nae. Yo so mona mona 20 ans na bébé à 60 ans. Bébé, pesa mbongo, je dois sortir avec les amis. Donc bon, ils aussi là parce que bébé il a moi na wana azala besoin à vie. Azala besoin ko bima. Yo pe po avant na yo akima na ba to age na été. Allez, oza obligé ko pesa mbongo. Oza obligé ko laksa ke ozanan. Mais si ko tango okokweya. Tango oza sou na poste te. Tango mbongo esili. Mwana wana kovande la yo. Ata mkete. A kovande la yo te. Mama bana ndia kovanda. Mama bana, bo banda kine muke, bo mati. Mama bana ebi ke mbongo, foto fute universite. Mama bana ebi ke, banoko na mboka, foto tinde abangwe loko. Mama bana ebi ke,
tokobali samwa na ifo to bomba mbongo. Donc on m'a dit que ba makanisi ya mutu na mutu eza ndenge moko te mama bana za na makanisi na ye ya bokolo ya mama bana ya boko landako mwana wana muke aye lokwa mwa mercenaire te aye alobi na china vie wana comme ça na zwinda ku na zwi voiture ba master nanga bazomona ke na koki kwa mais bon après les années donc de temps en temps qu'on sera à la réunion enfin pas de temps en temps d'ailleurs souvent parce que Bozako vanda et si kamoko bozako la lambeto moko mais de temps en temps ko sala ka ba réunion maman to sala ni mayele na yo za denge nini bosangi si ba mayele na bino boko kende pe na kanisi liboso mais na kanisi na libala nyo sotu il faut pas vanda ka bosaka ba projet oyebi mon bali moko atuna ayeb sanganga na bi ah toi tu as trop de femmes hein ozana basse bela le vite na zaka la moi si moko je dis pourquoi il dit c'est la femme avec qui je fais des projets. Moi, si on a la vandaka, tous on a un projet de moi sinanga. Bah, on se base à bas sinanga. Parce que moi sinayo, boyebi que boboti ban, boyebi que robota ban, boyebi que bongo tongandako, boyebi que nazoaka boye, tokosa l'économie boye, tokosa la boye. Donc, mon tout pas bon van à naie, boke ndembula na mbula, il faut qu'on a un projet. Pour construire ensemble. Ce qui est un projet, c'est que je suis un projet. Pardon. Oui, c'est la maison de maman. C'est là qu'elle construit. Et papa surtout quitte. Azou nanda. Yango yo Odette, aux autres na yo ki ba na balobi. Eh, na so ton nanda ko. Mais pas ni eu zengate. To zo ki crédit na la société na na pas na salaka, to zo ki ba crédit, nga la bina ke do ton nanda kunanga. Mais pas ni eu bisingate. Ah, tam so yo linga usala ma no makamu susu, bino mi bali bozar makamuti na te, tam so lingo li ambo nanga. Ils ont dit que la mort est la confiance. Au moins, au moins, il faut que les gens il faut dialoguer. Et ça, c'est que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit non. Mais il faut aller dans les autres. Moi, si on a, je ne sais pas, ça, là, quand on peut prouver, mais ce que ça, là, quand on a un commerce, on va même pas où tu as pu. Au moins, il ne m'a pas dit que vous avez un mécanisme. Vous avez un commerce qui est salak. Mais si vous avez un mobile, voilà. Vous avez un commerce, vous avez un coquille autant, vous avez un somme à l'opin. Est-ce que mon mobile est un bon? Attends, mon côté. Et vous avez un bon petit sababrik, un bon bon. Au moins, il y a un bon bon. Si vous avez un mobile, vous avez un mois, vous avez un somme à l'opin. Moi, vous avez un bon bon. Donc, ezakaka boyokani le dialogue ezande ndenge kaka batongaka mboka ndenge kaka batongaka ba famille ndenge kaka batongaka bolingo pe bolingo esengeli na vérité na kanisi moi vérité parce que mboka nde esika ezako kende esika vik ezako kende kaka nzambe nde ayebi donc ceux qui amour est un ananis, vérité est un akatia nani alibota, bokende liboso, et pauvreté et koya ata mukete parce que bosangi si maele nabino soyi bozana bana pe mikolo boti bango nani wana vraiment kende vraiment malam. Maman ozana liloba ya suka peut-être. Et loko na koloba, c'est que mutunyo surtout. Il faut akwe sa bobola na vinaye. Mutunyo surtout il faut akwe sa bobola ba kwe sa ka bobola na musala. Ozo sala musala. Musala ezate ki fo za na kalaka na bureau non. Musala nyo surtout oteka. O sala malewa. Oteka bilamba. O nyo so eza musala. Soko bani musala bobola ekosila. Merci. Maman Léonie Nakanisi bandeko na biso bayoki makambo nyonso yo toyebisi bango nzambe oyo akela biso apesa moto na moto mayele
na mutu ce qui m'ont ceza na nda côté ce que osana moi so yo lelo boye lo lebo osana mayele wana ekopi mapolele bokotonga vina bis dabino malam na kanisi. Donc pour dire que eza majite mayele mayele eza na mutu ce qui m'ont eza te ekobima okomona kaka bozaki na voiture te lobby pour comme une voiture bozaki na ndako te bozaki ba locataire comme une ndako et puis comme voyage na poto et puis na poto wana oza okende eza po ozonga baninga baye ba vraiment que non makambo wana ici là ya kolakisa que oza na mbongo la ce qui est nécessaire eza bokoma esika bo planifia ki bokoma esengo ekota na famille mama Leoni na kobenga pe yo moko msusu tolo bana lokota ya li français merci pour la lelo merci.